Papa Jimmy, na olinga mpenza omeka no koéclairer opinion. Est-il vrai que Mami Tubola azali na prison centrale ya Makala? Bon, moi, j'ai pas reçu cette information personnellement. Et nayebi que Mami Chibola na évêque Pascal Mukuna bazali na liboso bazuzi, devant les cours et tribunaux, et que dossier ezo évoluer. Bon, nayebi te dossier eza na étape nini. Est-ce que basi baplaidaki? Est-ce que l'affaire a été prise en délibéré? Est-ce qu'il y a une décision? Tozoyoka kaka Mami Chibola azali. Même si Mami Chibola faut akende Makala, procédure eza ndenge wana te, hein? Et puis j'ai comme l'impression que eza vraiment eloko moko congolais azozela, yeba soki Chibola alongi, soki évêque Pascal alongi. Je pense que congolais faut azala beaucoup plus na sens ya koluka koconcilier, po Congo ya lelo ya so Congo baproblème te. Je ne saurais pas te répondre soki Chibola aza na prison, soki bakangi ye na prison centrale na Makala, quand, na procédure nini. Parce que il y a des gens oyo bazoloba que bavideo wana est retombé contre ye. Bon, s'il y a une décision judiciaire oyo ezo acquitter le pasteur Mukuna, il faudrait une action au pasteur Mukuna kosala, hein, mpona koluka lolenge nini akoobtenir réparation. Baza devant les cours et tribunaux, n'est-ce pas? Alors, plaignant ou partie civile ezali Chibola, ministère public, partie prévenue, évêque Pascal Mukuna, d'accord? Alors, s'il y a une décision, la décision aura deux volets: soit volet ya koconfirmer baprétention ya Mami Chibola et puis réquisitoire ya ministère public, ou soit le deuxième volet, c'est carrément d'acquitter l'évêque Pascal Mukuna. Décision ya kozwa Mami Chibola, kokanga ye, nayebi te na barègle nini, mibeko nini oyo esali que pendant que baza na audience bakanga Mami Chibola. Non, il faut que koéviter kospéculer. Biso, en tant que baprofessionnel na makambo oyo etali monde judiciaire, je ne pense pas que ce que l'internet ekomi eza ya solo. Na procédure nini, nayebi te. Voilà, bino bokolanda biso na Facebook. Madame, okoki kosala mwa na mwa okopusana mpo bakoka koyoka, okoka koexpliquer mpenza mwa malamu malamu, omanioli mpenza lisusu mpenza mwa très bien. Mami Tubola, est-il vrai que bakangaki ye, azali transféré na prison centrale ya Makala, lolenge bato mingi namoni batiaki na bastatut na bango mpona koloba ete azali bongo mokangami? Bon, yango nalobi boye: bakokanga ye na procédure nini, na mécanisme nini? Ngai nazali ni avocat ya évêque Pascal Mukuna, encore moins ya Mami Chibola. Ezalaki bongo na collectif? Te, na tikala kozala na collectif oda te. Nga, ntango nazala na collectif, eyebanaka, bamonaka ngai naza wana et tout. Non, bazali devant les cours et tribunaux, basi balongwa phase préjuridictionnelle, bakóma na phase juridictionnelle, c'est-à-dire baa devant bajuge mpona kodéterminer baprétention ya Mami Chibola mpe défense ya évêque Pascal Mukuna. C'est-à-dire, na phase oyo baza nango, il y aura deux décisions, ok? Kocharger to kodécharger, autrement dit, ou une décision ya condamnation ya l'évêque Pascal Mukuna, c'est-à-dire ezokopesa condamnation, veut dire que Mami Chibola, baprétention na ye evandi, bajuge bapesi raison, réquisitoire ya ministère public par rapport ya peine oyo azosengela évêque Pascal, bajuge bamoni ke eza na nzela be tokoki kokondamner, ou soit deuxième décision oyo ekozala mpe ke eacquitter. Évêque Pascal Mukuna. C'est-à-dire baprétention ya Tshibola, baélément oyo efala ya nango mpo echarge, bajuge bamoni ke bon, ezalaki vraiment solide te, donc toacquitter l'évêque Pascal Mukuna. Ce qui fait que l'évêque Pascal Mukuna sera ou en droit ya koinitier action moko contre Mami Tshibola. Maintenant, tokomi na étape wana te. Ngai na yo tozali partie au procès te. C'est vrai que namoni mpe sur les réseaux sociaux bakangi Mami Tshibola. Bakokanga ye na mécanisme nini? Soit décision moko ya justice. Mais vous en contact direct, nayebi bozalaki en contact direct na Mami Tshibola. Une fois je vous ai vu kosolola mwa mosika, namonaki. Est ce ozwi mpe bakote ya na ngambo ya Mami Tshibola? Oyebi ke ndeko Leya, omonaka biso wapi? Mami Tshibola, naza avocat na ye te, aza congolaise. Papa na biso évêque Pascal Mukuna, naza mpe avocat na ye te, aza congolais. Nakoki kocommenter likambo oyo ngai nayebi te te. Ozomona, même si nazalaki avocat ya soit ya évêque ou ya Mami Tshibola, na badisposition oyo corps na biso ezwi mpona koleka kolobela likambo, esengeli autorisation. Donc ngai naza na information moko fiable te ya kopesa sur l'arrestation ya Mami Tshibola, parce que nayebi te dossier na bango évolue na niveau nini. Mais nalakisi bino ke mpo Mami Tshibola akangama, esengeli une action, ok? Il faut action moko, autrement dit, mpona azala mwa clair, ya réplique. Soki papa évêque amoni ke jugement moko eacquitter ye, ozomona, ba moyen oyo partie civile est présenté eza ya kovanda te to boyeboye, l'évêque Pascal peut aussi rebondir sur une action et puis aluka ndenge nini akozala lavé au regard ya personnalité aza nango, notoriété aza nango, azali papa ya église monene, et puis voilà. Mais subitement kaka nde ezala na Congo, bakangi Mami Tshibola. Bakangi ye ndenge nini, nga nayebi te. Tokomi mpenza na suka. Un mot par rapport à ya état de droit. Okomona ndenge nini lolenge état de droit kokota na mboka? En tant que maître avocat, okoloba nini? Mais état de droit elakisi nini? État de droit elakisi nini? Mpo nazo comprendre te. Bato bakokanisa nde état de droit eza ko bamultiple action ezofongamaka na parquet, o yo yaka, yo kende, yango nde état de droit. Parce que omoni, likambo ya état de droit oyo ekomi nango kaka, donc bakongolo balobaka kibudi kibudi, c'est-à-dire soki babengisi yo na parquet, bakangi moto, yango nde état de droit. Le respect de la constitution eza état de droit te. La constitution dit que le président Kabila est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une seule fois. Ça a été respecté, eza état de droit te. Passation pacifique, alternance démocratique, eza état de droit te. To mpona bino état de droit ezali acharnement sur des individus ou baaction moko ezosalama en désordre, kanga ye, bakangi tunda, bakangi boye, bakomokanga bango, yango nde état de droit? Non, nous avons besoin de respecter moto oyo asi aplanifia nzela, moto alongoli congolais na mentalité ya dictature, aye kovandisa, kolakisa ke esengeli mboka ekumbama na mobeko likonzi oyo biso tovota par référendum, le peuple congolais. C'est-à-dire, en un mot, hein, l'état de droit, c'est l'instauration d'une démocratie partant de Joseph Kabila. Ebanda nde wana. Congo ezotambola na mobeko likonzi, constitution. Bato nde baye nango, il faut dissocier. Baoyo bayeli biso baarrestation en désordre, yango congolais akosepela, bakangi nani, basepeli, bakangi maître Ngalasi, o état de droit. Mais constitution, moto oyo abundi mpona. Kovandisa constitution, mpona kopesa mboka na biso constitution moko ya malamu. Bokolobela ye te, bokomona on dirait ye azali acteur moko à minimiser. Non, c'est lui-même la fondation de l'état de droit, Joseph Kabila Kabange, mama. Nde tomonaki basilaki bongo korestituer lopango ya mwana mboka Gabriel Mokia. Okobakisa mwa liloba sur Qui vous dit que lopango wana eza ya Gabriel Mokia? Ça fait la une parce qu'il s'agit de Ngoy Kasanji. Le nombre de gens qui sont déguerpis, oyo baodéguerpir na Congo, elekaka na écran te. Mpona nini? Parce qu'il s'agit de Ngoy Kasanji, ekomi état de droit. Na Makala ya des innocents, Une décision judiciaire ya tribunal à grande instance, qui du moins n'est pas l'instance la plus supérieure, ezo évoluer. Badéguerpir na TGI, parti Kasange bakosala appel. Totala place nini dossier oyo ekokende. Mais na commenter que badéguerpir Ngoy Kasange, état de droit, non. Pourquoi? Parce qu'il s'agit de quelqu'un qui a cru en Joseph Kabila. On a comme l'impression que l'état de droit pour vous, c'est d'inquiéter toutes les personnes qui ont cru na Joseph Kabila. Congo ekotambola mpe liboso te. Congo eza na posa biso nyonso tovanda ensemble, tokende. Donc problème ya Mokia na problème ya Kasanji eza problème oyo ekoki koalimenter baréseaux sociaux te. Ok, ils sont devant la justice. Totika justice oyo Joseph Kabila alakisa biso esala mosala nango. Totika justice oyo tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a hérité yango de Joseph Kabila et continuer mosala nango. Il veut essayer d'apporter certaines réformes, mais elobi te ke état de droit ebandi nde sikoyo. Likambo ya Ngoy Kasanji na ya Mokia eza makambo ya bazuzi ya baparti nyonso mibale wana. Biso bacongolais, on ne peut pas alimenter les réseaux sur des futilités ou des particularités. Totikala na makambo oyo etali avancement ya Congo, kovandisama ya économie ya mboka, kovandisama ya oyo tobengi ya santé, kovandisama ya énergie et machin, tout ça, pour que Congolais à vivre quand même na bacondition moko apaisée. Matondi mingi, maître Jimmy Ngalasi. C'est vrai qu'aujourd'hui oningi mpenza toyaki mpe toloba mingi te, mais quand même merci, hein. Ozalaki mpenza trop pris, mais quand même orépondre na mituna na biso. Non, to éclairer peuple congolais, to éclairer bandeko nyonso baolanda biso qu'il faut pas confondre les choses. État de droit elakisi acharnement sur les caciques du FCCT, non, c'est pas ça l'état de droit. Ekomi tellement confus que lelo mona bakangi Néhémie Mwilanya, état de droit, ayibaki. Boza na preuve kayibaki? Mais wana okomona te basigne nyonso tokolakisa mpenza mbongo wana ekoti. Effectivement, mbongo wana ekoti, parce que en un peu de temps à la présidence de la République, des sommes incroyables esali vraiment buzz. Mbongo wana ekoti effectivement, totikala komona yango te. Mbongo wana ekoti parce que bakangi directeur de cabinet. Donc bato baye na alternance, baye nde koalterner bapoche, kobebisa économie ya mboka. Eza mbongo wana, tu as raison. Le Congo n'a jamais vécu ça avant. Donc oza na raison, mama. Mbongo wana ekoti parce que bato baye na présidence lelo, baye na likambo ya le ventre d'abord. Mbongo wana ekoti oyo bomonaka te na ntango wana. Mbongo wana ekoti. Félicitation, mama, na likambo olobi. Mais mbongo wana ekota na sens nde ya malamu. Batriple salaire ya personnel ya présidence de la République, mbongo wana ekoti. Papa na yo, nayebi te so azalaki fonctionnaire de l'État, est ce que batriple salaire na bango? C'est seulement la présidence de la République, c'est seulement la présidence de la République. Je félicite le président Félix Antoine Tshilombo oyo azoniata mpenza bato baa na kati ya présidence oyo baye na mbongo wana ya koyiba. Batika mboka lolenge Joseph Kabila atikelaki yango. Balanda be lokolo wana malembe malembe. Nayebi ke papa Félix Antoine Tshilombo azolanda mpenza makambo wana, mais akota na baacharnement ya baparticularité te. Moko mosusu na lelo mpe nakotuna te, mais nakomona bato ya FCC mingi bakoloba bongo acharnement, acharnement. Soki babeti bango filme, bekoma acharnement. Filme bango babetaka yango ndenge? Matondi mingi, mwana mboka. Prochainement nakozonga. Fimbo yango babetaka yango ndenge? Prochainement nakoya, papa. Bana babeta biso fimbo. Mboka oyo ezali ya Félix Tshisekedi te, eza ya Kabila te, eza ya yo te, eza ya nga te, eza ya biso nyonso. Elobi te soki ozali na sommet, koza na droit kobeta moto nyonso fimbo. Non, azali lokola moto oyo Nzambe atie likolo mpo alakisa orientation, arecadrer. Eke kobeta fimbo te, toza bana te. Attention, mboka oyo eza ya Bacongolais nyonso. Mokonzi ya mboka ali le premier de tous les Congolais. Il est là pour recadrer, pour harmoniser et non pas pour chicoter. On chicote des voyous, des brigands, mais je ne pense pas que na kati ya FCC il y a des brigands, il y a des voyous. Au contraire, il y a eu autour du président de la République, na kati ya présidence de la République, bato baza na makala, des gens qui ont dévoré les caisses de l'État. Eza kobomba te. Même mwana na bakoko na nga to mwana na nga aza na mboka bapaya ayebi ke y a des gens qui sont en makala, ok, pour avoir dévoré l'argent du contribuable. Programme ya tata mokonzi ya mboka oyo tobengi 100 jours eza malamu ya komoderniser, ya kobongisa, mais bango 100 jours ezalaki na 100 jours wana, esengeli mwana moko na moko na moko na moko azala dia na bacompte na ye bamillion bamillion en 100 jours. Félicitations au président Félix Tshilombo Tshisekedi oyo alakisi bango ke na ye mpona koyiba te, na ye nde mpona kobongisa. Mais eloko na kobetela se te, état de droit eza acharnement likolo ya baindividu te. Baindividu oyo bolingi kos'acharner bandimi passation pacifique. Alors restons dans l'esprit de la reconstruction d'un État, la reconstruction des différents secteurs oyo ekovandisa, ekostabiliser mboka na biso Congo. Donc Matondi mingi. Ezalaki bongo maître Jumi Ngalasi. Tosoli ne bongo maye otali arrestation ya mwana mboka Mami Tshibola. Alobi ete bakoki kokanga ye tianga-tianga bongo te. Un grand merci na bino su bozalaki mpenza ebele na Facebook, mais également na oyo bokolanda biso na YouTube, Congo Impact News, ezala na Canal Kin Télévision. Tokutana bino très prochainement. Bye.